Bonjour, bonjour, Baoya Tatou et bonjour, ba maman. Bonjour, Baoya Tatou, Bokota, Bokota, Bokota. Ba maman, y'a la marraine Tatou. Bokota, Bakota, Kaka, Kabalbi, les lotos, y'en a grand dame. Bokota, ba maman, Bokota, ba papa, Bokota, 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 Bokota. Bokota ba mama, bokota ba papa, bokota ba kota kakaka, bokoti bo bwaki ba cœur, bo like vidéo. Bokota bo bwaki ba cœur, bo like pe vidéo. S'il vous plaît, bokota. Bonjour ba mama, bonsoir ba mama chérie. Bokota e, bakota kakaka e, bokota o. Ba mama ya tatou. Bokota, grâce de moi, ya yo yango wana. Bokota, ba mama. Tant on a eu sarabino, eh. Omoni na mokilio, tant bo sala kabaninga mabe. Yaya. Omoni esika mabe, souke libino, bo panzani. Ba mama. Bokota. Merci, maman Léo Tigra. Merci, yayo yango wana mango. Bokota, ba maman. Bokota, to partager live. Bokota, to partager live. Bokota, s'il vous plaît. Bokota, to partager live. Bokota to partager live. Bokota, s'il vous plaît. Bokota. Ba mama ya tatou. Bokende nanou bo signaler déjà. Mwana mwasi oyo na kombo ya Dikina. Bobenga ye aya. Bobenge langa mwana mwasi wana aya zwa kiti na ya vanda wana liboso. Ayo kala mare na tatu alingi ya loba na ye, na lingi na repondre ye. Bandeko, na banza bozwe babino moko moto oyo e uteki kopelela ngai na mwa de novembre. Mwa de novembre moto e pelela nga. Moto e pelaka na Londres, na mwana mwasi oyo, ya nkubuka la danoise, ndenga pelisela nga moto, bandeko makamu na zo ye bananga te. Moto epela bandeko. Basala nyonso bakoka kosala. Ba mama nazo talaka na misu nazo comprendre eloko te. Bandeko. Lokola na vandaka kimia na lobite soirée le kaka na okolobe eloko te. Nazo prepare venema ya munene. Ba mama na kosa bino te tata o yanga finga ma tata o yanga si akufa. Bonsoir ma série Jenny. Papa na nga si akufa na yeba des années na zana lu mwana mukie. Bandeko ozo yeba te mama grâce ka Mungu. Na finga ma na ndenge moko ya kosakana te. Nzoka bandeko ezalaka nango. Mwana mwasi oyo na kombo ya Dikina. Yo Dikina yo. De mukuse de mukumbule pigime. Nzoka de mukuse ya songi songi oyo. Ye muto abandai kokende pa ya nkubuka pona kotia songi songi. Finga na yo la marena e. Finga tolia mbongo na YouTube. Finga tata ya la marena. Na kosa bino te eloba mikuna. Bango mibale bapanzani. Nayebisaki bino nzambo nga na belelaka na 3 heures. Aza nzambo ya salaka. Omoni ndenga kaboli bino. Yo Dikina oyo mama ya mukolo pigimeo ka shauka. Yo ka mukuse ya mwasi oyo ka kitendi ya mwasi oyo. Yo ya na réseaux sociaux ne po fingaka batu. Yo ya na réseaux sociaux po fingaka batata ya batu. Kofinga tata oyo oyebi liwana yete. Nzoka yonde mutu ozala la base ya nyonso.
Ozala la basi ya nyoso. Diki na mukumbule. Mama moko ya mukolo ya ndoki na rezo sosyo. Yo zela ba luba bako landa yo. Bako kanga yo. Yeba ke la fami nanga. Ba tete la baza. Kota papa nanga ba luba baza. Ba tete la pe baza. Yeba ngo. Papa nanga za la kade kote. Aza muluba mutete la. Tala mokuse ya diki na oyo mukumbule. Mwasa mokuse kashauka. Mufu mweba kabi. Katika nunka munda. Bia munda bululu. Kamwasi ya salite oyo. Yozu yego finga papo yanga. Yo yebiye. Baluba bako landa yo. Zela ba papa le kinanga bako bengo na telefon. Bako loka yo. O mato kita. Ba papa le kinanga bako loka yo. Koma boko makara boe. Mama mukolo boe. Yo kende kuna. Po kende koyemisa kubuka. Finga tatala marena. Toni ambongo. Bandeko ba yelinga ba information. Na yo kengo na mato inanga. Finga ka. Ya lobina ye, nala kofinga na rasula marena te. O mpuna nini, ozo tika, kotika te, to kontine kaka. Kotika te. Kotika te, to kontine kaka, kofinga tata la marena. Ndoki, yo zela yo, yo yebi baluba te. O yebi baluba batete la te. Yo yebi, yo keko touche o yabangwa kufa. Dikina, yo de mukumbu leka shauka yo. Omoni kalibumu na yo wana. Eko banda ko vimba, ko vimba. Oko koma lokola mwasa zala zemi ya nef mwa. Oko koma na libumu ya mundanda. Oyebi libumu ya mundanda. Bako lakela yo, libumu ya mundanda. Eko lata yo. Zelo ko koma na libumu ya mundanda. Ndoki. Koma bu leko finga ba tata batu. Tata wana sala yo nini. Oyebi liwana ye, nzoka yozo linga, oliaka mbongo, oliaka mbongo, na sima, ya kofingi sabatata batu. Yo kanisi pola baneko kipe yote, oyaka ochaka, nana yoto suana te, towelela eloko te, mukumbule oyo pigime, kashauka, zelo kobela kani bumwa munda anda yo. Mbongo yo lia na komba tatana nga. Oko bela libu mwamunda nda. Kalibu muno wana. Kako banda kako vimba. Ko vimba. Kalibu muna yo wana. Mbongo yo lia tatana nga. Baluba bako loka yo penza. Oko bela kalibu mwamunda nda. Ha? Kandoki munene. Ako lia ngo penza masheri Diana. Oyo kindoki ya modeli nini oyo. Oke na koloba na muninga na yokune kotika la marena te to finga kae kaka kashauka tala de kaza mukuse kakuba elongi ya mikolo elongi ya bavieya ata tie makiyage ata salinini elongi kuba ye tala elongi kuba o zelanga la kende kisasa baba pale kinanga bako benga yo bako lakela yo yo zela bako loka yo na kombo ya ndeko na bango. Ndoki ya mwasi. Na rezo sosyo kuma kofinga na batu nyoso. Koswa na kana batu nyoso. Yo biso tuhebe laka yo boeta. Yo lingi batu bakota na vina yo. Zela na koya na vina yo. Mwasi abo tema mabe. Kamukuse moko boe. Kapigi me. Tatu maboko mikuse. Yo ya kapo finga ya batu. Oyoka soni te. Na modelo ya yo. Etika soni na obo piara na bana. Edikasyon nini? Bambongo ngo ya ba YouTube. Obo luka abo lia. Bambongo ngo ya ba YouTube. Yako finga abatu. Ha? Yako finga abatu. Tala kandokyo yo kamukuse. Tala ndeka zana biloko alibumese pola kango. Oko finga abatata abatu. Yo yebi tata wana. Loba nanu mama Diana. Yo yebi tata wana. Kandoki kena mufongu. Kena chanda. Kamwasa molido kaloka anabutu. Tala ndenga za kangama. Akangama kangama. Sante ya malongate. Stoko kende no boye nyama. Siko yona muninga no kuna bobeba niti. Bobeba ni. Abimisi oba verite. Apanzio.
Apanzi yo e, ndoki, satana, kamukumbule, kamwasi mwabo ya mukuse, ayaka na réseaux sociaux, pwa finga kabatu. Kaka, atyaka ba songi songi, azama kasi na songi songi, makasi na songi songi, kazama kasi na songi songi, kotuti sa abatu mitu, ale pozwa kama kambu, ayache, hein? Bonsoir maman Chantal. Akozo makambu ayache pana ye. Po niaka ba 400 euros, soki 600 euros chaque mois. Mbongo wane ko vimbisa o libumu. Okokoma na libumu mundanda. Kalibumu no wana ekokoma ya mundanda. Zero kozo libumu mundanda. Kalibumu wana ka kobana ko vimba yo. Ba mbongo yo zolia ya ba wei. Ba mbongo ba wei. O finga kamo wei, yo yebi ye, yo yebi mo wei wana, li bumunwane kokoma ya mundanda, kena mufongu, yango mutema mabebo epwani, po kenda kakuna, finga la marena, kubuka finga la marena, awo finga la nane loni, memi yo nengo zana, yo finga ane loni, tala kamukuse oyo, kazolu kaka yeba na réseaux sociaux, nana ko yeba yo, moi ça mon cousin oyo kandoki vilain yona na ngo yeba yo na réseaux sociaux yo nana ngo tia yo ka na réseaux sociaux ka chauka nana ngo tia yo ka yo kanza yo yeba ni yo hein yo ganisi yo za star yo talande kaza mon cousin tu misapie kuba tu makole kuba on dirait bazui nyao ba bazui nyao ba tumbie na makala oka mtu wa modeli nini oyo ayaka na ikaka kapo na kocha songi songi na batu nzoga ye mtu acha songi songi ye mtu acha songi songi kuna finga kala marena tous les jours finga ye to baby sele soirée finga la marena toka bolele libal nga muna tinda ki olia mobali na yo nga muna tinda yo olia mobali na yo kandoki o sisi kolia mobali na yo. Oke, okimi na ngola kuna. Okomi na ngola. Osali kindumba. Ndana mwaseli balo yoki. Ka jalouzu mwako boe. Ka dikina ka shauka. Zela kalibumu no wana. Bapa pale kinanga bako luka yo. Bako luka yo pona ndeko na bango. Bako luka yo na oyebisa yo. Yo sakanaka. Omani réseaux sociaux. Yo sakanaka. Sentiment mon te sala kayo au koti moi 400 personnes moi 500 ezo chayo boy zelo ko lapa yo o ko lapa kandoki ya mwasi ka satana ka démon donc ayaka wana ka pofinga ka batu ko cha songi songi ka batami yo kalisi bayeli nga makambo amote. Comment yo tsinda ka mutu? Ya to finga ka la marena. To bomela la marena libala. Hein? Mama na nga na solo bela ka mukuse oyo. Ya to finga la marena. To lia ka mbongo na réseaux sociaux. Tala ka mwasi a salite solo oyo. Ka mwasi a bosoto. Tala ndenga zaza ta présentable te. Mwasi a nkele. Ka zoba zoba. Mama moko ya mukolo azali soki na ba 50 soki 57 ans hein ayaka neka pona ko finga abatu ko swani sara batu yo oyoka sonite ayaka na réseaux sociaux lokola mwana moko ya malamu tande kayaka ba mama ale lelo kadasuka lelo tande na koma ami mona pe lokwa star yo you are star yo. Diki na mbokatiye. Yoza star yo. Salite solo nyama. Imbecile. Yoza star yo. Yo yebani wapi yo. O yebani wapi. Memi na swedi ba yebi yo. Tala mwaso avanda kana molili. Ndaku molili. Na bino batu bokota kepana ye. Bo zela boko bela bakwatre. Zela sheni na yo wanako. Bako subela yango. Papa pale kina nga bako soube la chaîne no wana. Yo finga ande kona bango. Bako soube la chaîne no wana. Papa pale kina nga bako soube la yango.
Ndoki, na bato ba kota ke pana yo. Omoni bato ba kota ke pana yo wana. Bako bela ba kwatre. Bako koma na ba pema ya mikuse. Kofinga batata batu. Eh, batu bakufa. Yangwe komini na wezo salabino. Diki na mukumbule. Yo yebi papa wana. Yo yebi bana na ye. Mokuse ya dikina. Salite solo makwanza yo. Tala makoleza na mayanzi. Mwasa bo sota yebi ata wolata te. Yo la tela wapi yo. Tala mwasa makolo yo. Eh? Tala mwasa alata na bakush. Alala na bakush. Yo mtoke na wolinga kamarada mobali noti. Yo banga anoma makambute. Bo soto yo. Yo finga papa nanga. Yo yebi liwana ye. Bakol ba luba bakol la tela yo. Kali bumuno wana. Eko koma ya munda anda. Ya munda anda. Kali bumana kako koma boe. Ndoki ya mwasi. Bore, il faut respecter les morts. Respectons les morts. Ale, oba na kotinda kankubuka. Kende, finga wana ola marena. Tolie la ye mbongo. Mbongo wana eko vimbi sakayoli bumu. Mbongo wa masumu. Mwasi misala. Il faut ba finga kaba wei. Po yo dondwa kana bambongo wana. Yo yibi mwwe yuwana familia zana ngo. Yo yibi famina ye. Liwana ye yo yibi ango. Oko lobela. Sir liwa ya tatoyo. Oko samba. Nazo yibi so. Baluba bako bete lo kasala. Batetela bako bete la. Zela yo moko yibi. Papa na biso. Papa na yaza muluba. Mama na za mutetela. Yo bezo za vrenchor yo. Yo gene go simba tata wana. Mutu akufa ne kala. Ale to finga la tata wana. To liye la ye mbongo. Eh bande ko kindoki eh. Ziki na mkuse pigme. Kashauka. Eh? Papa wana ako bimela kayo. Ako koto na libumu. Papa wana ako koto na libumu. Baluba bako lakela yo. Papa na ko koto na libumu. Ndoki. Yo ke finga tata wana. Yo ebi famina eh. Yo yebi famina ye. Yo yebi plaso bakunda ye. Yo yebi cimetière na ye. Yaga soze ki na poso finga la marena. Yaga finga nga. Mo yoga sonit. Makambonga la sala ka yoko salango. Le cheki ya réseaux sociaux. Le cheki. Ka le cheki ya réseaux sociaux. Tela nenga yaka. Soka moni azana 500 personnes en ligne. Ami moni star. Yo. L'air biso bala marena toya na réseaux sociaux. Yo zala yo. Tala mboka tie oyo. Mwa sa mboka, mwa sa mayandi. Oyo ka solite. Tango ya ko finga ba wey. Le mort. Ba tu ba kufa na bango. Ba fami ba tikala na ba souci. Ale yo zo kene kwe sa mouninga la yo. Eh, yara to finga ka. Po to liye sa mbongo. Mbongo e kota. Mbongo wana depuye kota. Ozo. Epesa yo nini. Et pesa yo combien? Bozala kana somo ya makambute. Bozana bana. Me bo banga ka makambute. Ozana bana non andaku. Me bo banga ka makambute. Ozo liye sa bana non mbongo ya mabe. Mbongo ya mabe. Yako finga ba wei. Yo liye sa ka bana na yo. Mbongo ba wei. Oyo kata somo tena nzoto na yo. Eske mwasi normal. Ako liye sa bana ne mbongo ya bongo. Démon, satana, satana penza, démon, ma maman bo pesa nga moi 2 minutes, démon, tozana yo, zela. Koutika yete, démon na koutika yete, sasa yi, sasa yi, toko, yaya na kou sasa, toko, tala satana oyo kamukuse ya diki na oyo ka pigime, ka mwasi moko ka yeba na kutute. Hein? Yo. Donc, o koma pe ko se permettre. Ba mona kape yo. Na yeko sala analizi. Na yeko sala ndoki na réseaux sociaux. Songi songi. Analizi nini yo sala. Analizi nini yo sala na réseaux sociaux. Analiza ba wei. Hein? Analiza ba wei. Analiza ba wei ndoko sala na réseaux sociaux. Oya ranoko sala analiza ba wei. Batu bakufa.
Oyo ke la tamo we yuana mawate. Fami na ye le lagati le lo. Fami na ye le lagati le lo. Ndenge yana bango akufa. Fami le laka. Fami su evade kanisi. E yoga la somo. E yoga la shock. Hein? Tala ka mukuse ya diki na oyo. Ka mwasa ma yanjo yo. Moi c'est bon soto a telemi pa ye ndenge za boy papa wana to finga ye yo zelo kozwa bilakeli na vina yo ba papa wana bako benga yo na telephone bako benga ka yo okosala guerre na bango yaba ke guerre na we bandi yo na batata wana boko sala ka guerre boko sala guerre na batata wana. Yo yebi bangote, oko lapa na vina yo. Batata wana, bako kote la yo. Ti na ti. Quel esprit? So zala bezoko, ya ko liye sa YouTube. Me luka ba matière. Tomona ka esa luka ba matière na ye. Ayaka ko finga ba ningate? Ayaka ko finga ba ningate? Hein? Tomona ka kel sensible a sala matière. Ayaka ko finga ba touta? Tout le monde a na sala ka matière, ayaka ko finga ba touta. Est-ce que pour batala yo, il faut finga ka tata ya mutu. Mutu asi akufa, oza na somote, ndenge na réseaux sociaux bo banga ka makambu te, oko banga ka na vina yo. Oko banga ka, oyo lukaki, oke na oti na suka. Oke na oti na suka. Ndoki ya mwasi. Avant na kala kalo kwa kalibata moko boe. Kako luka mbongo, eh, ko finga, ya koma pagina, eko finga, YouTube na eko finga batu. Mais non, pas comme ça. Oso koli, respecte-toi. Kako finga ka, ko finga ka, ko finga ka, ma finga me ma abino wapi. Lelos ko bo panzani, nanu bo panzani te, oko panzana na batu nyoso, oko tika la yo moko, isole, batu tu bako isola ka yo. Oko kabwana kana batu nyoso. Adane ngotika lina anibo ko kabwana na ye. Satana ya mwasi. Olinga batu te, yolinga batu te. Ka mbongo na yeko finga, mbongo na keko finga, mbongo, matière. Matière nini yoluka? Matière abutu? Matière ya kindoki? Pesa matière ya mobali na yo? Pesa matière ya bana na yo? Yo matière kana banzoto baninga? Matière, matière, analyse, analyse, analyse ni nan yo yara nan go. Yaki ndoki, analyse ni nan go bo yaka nan go. Bo koma mnoka, analyse, analyse, analyse yanin, kaya biso na biso. Ale olongwe na kè sensible, oke na oyo, olongwe na oyo, kaka biso na biso ba analyse. Sala analyse, sir makamu isusu. Analyse kaya biso na biso. Ale o longwe na yon kuna, o sote, o ye pa la marena. Mo kuse, mwa sa ma yandi, pigime, vilain. Tala ka mwa so, azalo kwa bela ka malade. Tala nzo tango santa ma longate. Tane nga tele ma galo kwa tele ma abiente. Yo so mwana ba tete la modelo kwa yo. Tala nga na amu luba, makila ba tete le zana nzo to. Tala mwa si mbinga. Tala mwa si nga zo tele ma. Mais yo, ta yo nengo zali, yo za mutetela yo, yo nan limite kwa mutetela, wa mutetela te, o mutetela modeni mutema mabe, ozo kombatre batu nyonso ozo kombatre, kapo nako liye sa rezo sosyo, eh, nabi matana mwa wisa, nasala nyin, eh, mama eh, pona kota mbongo, na ke finga la marena, yo, yo, azupe kubwa ki ndoki wana, azupe kocha, eh, wama taku ya tatana yo, oye ki zoba, bolola mwasi, ndoki, bokoma kocha batu nyostu malalez, aza ungandezi ya solo te manani kere sensible, bokoma kocha batu nyostu malalez, na rezo sosyo, batu tu bakoma malalez, kofinga na kofinga, et puis ma fille ngo kaka biso na biso ka alongwe na oyo ayena oyo do ba jeune aye za kini songi songi a réseaux sociaux ba jeune aye za ki boy eh na moni il faut que toi attaquer la marine
Le coup la zana soirée, toi taqueye, toi saboraye. Après, yo, moi si ma yandi, moi si ma yandi, tala moi si a kousou oyo, bolole zoba, maman moi moukolo, ma yele zate. Hein? Tant moza kon liaka ba mbongo, na réseaux sociaux, ya mikumba, tala kabana na yo. Ozolia mbongo mikumba, mbongo masumu, tala kabana na yo. Ozolia mbongo masumu, ya ko finga bibembe, o finga bibemba ba tata batu, bibemba ba mama batu, po yo liela ba mbongo. Mbongo wana, eko vimbi sa yo libumu. Kamwa libumu, non eko bana ko vimba. Tozana yo. Kanga wonga na ebisi yo. Libumu, non eko bana ko vimba. Oko sisa ba hôpital. Kako mwa tatana nga oyo, oyo liela mbongo wana. Kaka tatana nga oyo liela mbongo. Oki ndokiteo. Ki ndokite penza. Benga na numéro wana ona benge la kyoker. Oki ndokite. Omu te mama bemoko na mona na nute. Na mona te. Na mona na nute. Bozi la natia numéro ha. Ba oba lingi bakota. Ndoki. Na mona na ndoki aboete o. Zela ba luba ba ana ona sima. Bandera papa abiso. Kote ya mama papa abiso ba tetela. Kote ya papa na eba luba, bako tika yote, bako kote la yo. Boze la ba mama na chani meho. Ba mama boze la. Omo tema ninyo penza nzambe yo. Boze la ba mama. 49. Bandeko, tous à la mo pena pider, tous à la pena mawa, ba wei basi ba kenda, on touche pas au mort, ba touche à la ba wei te. Ba touche à la ba wei te. Ba mama ba touche à la ba wei te. Na tche numéro, ba touche à la ba wei te. Ba wei to respecte à la ba mo, parce que ba wei basi ba kei. Nga na kwe ko finga mo wete po na li ambongo. Na yena bani ko finga tata mo boe. Po pa je futa nga. Ale na bani ko finga na nga ba wei. Me no. Siko batu yozo finga basali yoni. Neti nga. Na wele la noni. Akenda kreya groupa WhatsApp. Asenga numero ya France. Akoti singa. Akoti ker sensible. Akoti si Sandra. Wazara na Allemagne. Akoti si talabatu. Oui, allô Yaya. Allô. Allô, bonsoir la marraine. Bonsoir Yaya. Toza déjà na live. Ah, ok. Na bimana na balcon. Voilà. Ah. En tout cas, merci beaucoup la marraine. Merci beaucoup la bande de connaissance. Bonjour la marraine. La marraine, aujourd'hui qui nous couche, voilà. Qui me coupe, voilà, dit qu'il n'a, le col à mon coup, à Ziki na Zamba. Qui me coupe, voilà, la souhaite. Allié, qu'on va tout c'est, au cours de la marina. Oui. Sauf que mon, ma camounion, sauté l'ingénie dans les réseaux sociaux. Un coup, on est là, à Zolobat. Il y a un coup, fou, un coup, à titi. A fin d'abisso. À part, oui. Zoba Azaka na Canada, anima kwanza. Yimba la moko,
Songi songi kota raisa. Nani kasha uka ya ya dikina ya mtu akreyango akreyango ezaka nini kosaka be miso mwana plas mwabu wabani koma mtu bakati baiko peto su plas mwabu bale basangisi o bafingi mama kimfetele bafingi mama kimfetele sete el mwana mwanti mwabu ya ndoki ifala so kipe nanu nenga liya mubali na ye mwana utaka na na toze metaja kwe ya zo kipete ifala kipe nanu nenga kena na ngula sala diza abota na nande kumuka baneko shanje mwabu Tetela bambinga amu tetela te mama o ya boti papa na biso amu tetela koko na biso amu tetela papa o ya boti papa na biso ndaza muluba ozolande mama na biso oyo aboti biso muluba me koko na biso ya mwasi azamu tetela ba tetela ba bambinga so teli ba papa na biso bambinga famille mobimba ngaba ndeko na ngatu ba bambinga muto mkuse na famille atwe zakanga eh Sans quoi, non, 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 non,
soka kokite mko remplacer o moni nenge na ni piki ma remplacer o moni mko ya bane ko sai la ngai witer ni mata fomoli kamera ya mona pe nkubuka jo sai yae a check na na sai na kokite a remplacer abane ko fi ala tongo midi pokwa o na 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 zona babonete ya le kanga na babone me siko na tika na sima eh a tika na sima na Sony. Hein? Au niveau moté ma mère à modèle oyo to mona na moté ma mère à boété pour la table tu sais tete bitu ko solo to solo na mwana raisa mwana wana to exacte que pona réseau sociaux que na zolo babola munda ye tant to solo kané za poli ye que na ko fula muta cha songi pour raisa a manje na ngai ah oui ye muta cha songi aza songi munene ya réseaux sociaux. Songi songi au sagana nete ko tout ça tout mitou pour yazo en matière. So tout ici bino mitou, ale ya bendi matière. Mbongo wane ko wana ko vimbi sa o kamwa li bumu no wana. Mbongo wane ko vimbi sa o li bumu. Epo amene ko kanza yo za ki zengi na yeso ge afanya la mungu. Ah, ayeli na mare na nzoka yebi teke na bando lingo lo bate po na papa. Mele lo papa lo ba kende lo ba. Mena ana tangu ya koloba li na ete. Na koloba. Oyoki, ya mwona anga pete. Nga na mwasa matate. Zwa siko makileba, luba sangite siko na batete la yandenge ni. Mwasa matate alalia. Eh. Mwasa matete, papa wabena kibisho na moi. Epai oya tonga ekoli, ate ekoli na ninyo na zamba. Nyoga suwa ki mwana batu. Nyoga suwa mwana. Ake nako tonga ekoli na zamba. Ye mwako abongo na nyoka. Ake ko suwa mwana batu. Yoso mwani ekoli ba otonga na zamba. Yose mwone kola bana ba otonga wana zamba. Sewa lingi bana ba kufa ne kuna na ba nyoka. Zamba ba kata te logo te. Matiti patu. Ha? Atinda ki mbongo po ba treke mwana ya sabwe koma na reso sozo te. Ha. Sosito zui sabwe. Basuwa ki mwana mwoko na nyoka. Mwana na za azami ma andanshi. Nga ile na zoke kisasa wana okende tine kol wana. Na okende kuna. Na okende kuzo be information. Atonga zamba boma na kania wepui ekoli wana di tuna wepui asoma di plesu wana $250 kasi bisika ya mabeti bisika ya mabeti po bana basuwa kabanguna banyoka ye mokwa bongo na kabanyoka ndenge ya linga makila batu kwa vivre na ngo omoni siko lelo ki kamarado tonga ki na ba wei omoni nde siko babo iyo ki kamarade kufi yo familia ya papa Didier mobali leo akufa bako limbi sangai na kocha papa Didier na minati po ya baneko la muka witer mama ya bayaniki mama wana nga namuna ete azape mbanda na ngati azape mkono na nga respect mama ya bayaniki akufa neba nakala abaneko chai na witer wana zocha mama bayaniki na mwana bisa kufa na bosa na loko anate familia ya Didier bako limbi sangai na kocha tata wana minati to kita to mata na kocha na mwana neo ya kakwa liko na na Yaya, omoni nga na mboka na ewana. Omoni na mboka na ewana na Suede. Na na batwe bele na Suede. Omoni ene nga zawana na kozwa makambu. Nependza ko na souf. Meme na adresi na Suede na kozwa. Na na plein de batu na Suede. Meme famila nga msuba na Suede kuna. Toza na yo, ndoki ya mwasi. Ndoki. Sisa kwa kolobate kwa na rejo soso nani akse zate soba kiti na Kongo toko luka pa kule mwaito sobi biye toke nogo lukisa e toko landa e kuna continue miso la marina. Merci mama, merci yaya ba mama bota la niveau ya mote mama bewe komi na rejo soso nga ikutu na zalanga mtu wa page ye kuna mtu wa YouTuber mtu wa YouTube. Mais à longue YouTube, a yena page, poazwa ba kombo oyo ya batuba yebani, ame mango kuna poto finga maka. Mais so yiko finga tangati. Yaya, ako kene ko kundola batuba kufa. Bota la nivwa ki ndoki ya munene zana mwana mwasi oyo. Diki na pigi meka shauka. Omoni kane na oye bisa yo, mbongo yo lia. Na kombo ya bawei. Na ba analizi no wana. Oko kene ko salaka yango. Na ba luba kuna. Na ba tetela. Oko samba. Ndoki. Kamwali bumu no wana. Eko vimba kana ba mbongo yo lia.
Yaba wei. Moi se motema ma be. Ka mkuse moko boe. Talande ka kenketa. Ko motema be a model ninyo. Bonjour Rit Ntumba. O motema ma be a niveau ninyo. Zala be na respect la batouti. O swana nangate. E lo kote. O to se la ka la marena. To liye la embongo. To finga finga e. O pousse mouninga na yokuna. To finga. Bandeko. Nakamo. Batou bako tonda. Plein. Plein à ligne. Anko soba yoki la marena. Plein à ligne. La marena na sala bangwe lorote. Na wele la na bangwe lorote. Njora ka mukusa songi songyoyo. Akenda akuna. Po akosa rama kambwa lokuta. Loba boye. Loba. Lelo mouninga na ya pandiye. A pandiye le loba tuba yelinga sango. A pandiye lobi na lingi na ngate. Yonde mutobanda yiko tinda. Na kenda kako finga la marena. Yonde mutobanda yiko yako kota. Oba na kozwa njoke zala ye. Ba mama ba bengi ngatala. Oba kota rana ba emisyon la ba onkuna. Babi la marena. Njoke zala ki ye. A kreye kreye fo ninyo yo. A créé faux groupe, ya WhatsApp. Groupe à WhatsApp a créé qui ya faux. Na groupe wana, bandeko. A koti si bi sonyo son la kati. Oh, quel sensible à l'obité, nga la kosa nga la boete. A sili ki na ye, a tiki ba audio na ya abimi. Nga koutou na tiki na nga audio normal koutou. Hey, a ya koti na kati a zolba. Tala ka moukous, tala omoni yo, sou la koute yon ko boukou ata boe yo. Tala ka mkusa ndoki. Omoni ba papale ki nana kuna bako luka yo. Na oye pso bako luka ka yo. Oyo luka koko samba ngo na rezo sosyo yo. Oko zanga mtu ako kote la yo. Oko samba. Tende ba kena ako luka ba problemo ezate. Tende bo kena ako luka mikumba ya makambu. Oyo kana kite landa yo. Yozo kene ko finga, o tinda ka muninga na yokula, to finga tata la marene. Yo yebi tata wana, yo yebi kambwa kufela, to banga kape ba wait. To banga ba wait, to kanisaka toza permis tout na rezo sosyo. Me balu bana yozo tushende kona ba wabauti kota. Bazo zelangana ke kisasati. Balobaki so ye, oko yebi sabiso, pourquoi po yonem toza na rezo sosyo. Pourquoi nde kona biso a finga. Oko zanga nengo ko banako pesa numero na yo. Bako benga yo. Oko samba. Oko samba na bango. Soko sambi malamu teba oke la muselomo wei na bango. Ako koto na libumu malamu. Ako vando bie na libumu. Komso ko lapaka na vina yo. Ko finga aba wei. Bino kata ko finga aba wei zelo kwa usara nango. Bo vanda akabwe bo finga akaka. Eh, rezo sosye koma ya mafinga. Ezara lisusu, eh, ya kopesa batu batolite. Konseye ezara su na rezo sosyo te. Ka ako tourne ka sirba ninga. Soko longwe pananga. Oke pa kia sensible. Oke pa oyo. Eh, na osala analize. Analize no wana ne ebiso eko suka. Omani nengo jima kamnanga boy. Analize no wane eko sila. Tozana yo. Na ebiso yo. Bongama. 3 du matin. Bongama. Omoni banalise no wana eko suka tozana yo. Zela ba papa le kile ba ko benga yo. O sale la ba analise. Zela le ba ko betelo kasala na telephone na yo. O ko sala analise ya malamu. Zela la ton kwatre ko bima yo na mungongo no wana, comme so ba no sala ka ba analise. Yo na no sala na isto ko sala analise. Na tato yo ke kundola. Tato yo bandiko lobela. Mbongo na ye yo liye. Ya mowei. Ozoli ya mbongo wa mowei. Zela bandeko na ye. Bandeko na ye bako yeba yo lelo. Bandeko na ye bako yeba yo. Ale osu akasuko kubuka. Ola tsaka ye ber. Kubuka ala taraba ber na yo. Ale yonde. Ale yonde osa manipulatrice. Ale osu kubuka la tsakaye. Yo bima mukonzi. Kubuka pe mayele zate. Andimi pe. Akomi na ye. Aloba aloba. Nzoka bazo tinda ye na sima. Nzoka wazo sala makambu. Abatami. Siko kubuka longwet. Yo ndo remplace kubuka. O remplace ye. O remplace ye. Mwese misala.
Comment tu n'as pas n'a pas fini la bataille ma famille. Eh, mon finger, ya si quoi tchèque à moi qui t'y nae. Alas, la kaba analyse, analyse à kindoki. Analyse ni n'a oyo luka. Kapon a volé à 700 euros par mois. Bambongo wana. Eko vim biso ka moi libou. Oh, comme on a libou mou ya dina na yo. Ka libou mouna kako koma talande kako vimba. Ndoki. Continue ko lembate, tozana yo. Ba papa leki, bako yebo lelo. Bako yeba yo. Ndoki ya mwasi. Ba mama na komo tika bino. Ko lembate, omoni tatana mwwey wala. Ako koto na libumu. Tatana ya mwwey wana ko vando bien na libumu no wana. Ako vanda yo. Continue ko sale lesko ba analize. Ako vando na libumu no wana. Bongo sale la ke ba analize kito. Satana ya mwasi. Tala tu makolo e kuba e. Bosoto elongi ya mungu elongi ya mikolo elata maske ata tche makiyash abonga rate ata sali nyoso abima lokuwa mama moko ya 65 ans elongi lokuwa mtu alela haka matanga omoni mobali nonenga kufo basukola yo biente tane botutu elata yo botutu elata yo ozala haka botutu botutu molili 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 okoka jamare molile kwea yo. Moi c'est mon lili, moi c'est malchance. Bana mo bali no akufa, nani ayeko balo lisusu. Na video kuno belelis. Eh, nga moi c'est libala, libala ni. Libala c'est akufa mo bali akenda, luka mo bususu abala yo tondima. Yangwane latyo botutu elatyo na nzoto. Moi c'est malchance, mo tema mabe. A nyokola mo bali na eti akufa. Ndoki. Yo mona kinga zoba kotango yaka, ozolo bela makambo la marena. Kebana yo, na ama tata na nenga osaranate. Oye ki? Wabana umu na magena ngo yuma na binoti. Yuma, toyaka, yuma, alobagate, yuma, kizengi na biso. Siko ilelo yuma, akomi siko ganki. Yaka. Tokuta na nwata na nzela, na banza nga, na okota prison. Tokuta na nzela kopasola yo, na banza na okota prison. Tala esprit ya demon, esprit satanique. Ta moi so alela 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 bibembe pamba pamba ndoki sala analyse na mobali no akufa o sala analyse na bana na yote o sala analyse na nuna famille na yote yoka ba famia batu analyse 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 model ni ya butu analyse ki ndoki il faudrait sala bien soirée eh ya o sala pa analyse ya nini analyse soirée na sala kit ndoki analyse, nasala analyse, nasala analyse. Oba analyse model million tambe. Bokuma na ko vende la batu, analyse. Batu bakuma même na ko banga réseaux sociaux. Muna eh mama tozo banga basela so ba analyse. Analyse moi pa na et pas dikila. Tela na ka eloko ngo ya dik. Tala yoko oyinga so na moni na minito na ko pasola yo elongi. Tala ngane na za. Zwa ko makila ba luba zona ba tete la mélanger. C'est bon chérie. Hein? Na mono ata na minicho, me yeba ngo, na kokote la kayo swet, na promete yo. Wana bata ba shoes, c'est bon, ba shoes wana. Na kopo, na promete yo, na kokote la kayo swet. Yeba ngo, na kokote la kayo swet. Toko salwe avantir na swet, na ebisi yo. Na ana bate bele na swet, zela. Kata toyo finyo, oko lapa. Kamwa li bumwane koma mundanda. Kamwa li bumwane ko beta oboe. Kel esprit na mte mama be? O tinda ka batu, po ba finga batu, po yoko tambo. Tangu ye, kubuka tiki, olobite ko tika ke. Ale, konswana na bangwe, utelinde wana. Tangu ye, kubuka bina ko finga na ngai sula marena te. Yasilika, akanga kanda. Yangolo monya ke ko kreye, batindeli, ani, makwakala ninyo yo. Copyright, nyo sona ya lokuta. Po kaka, aba nako kreye ba bez. Po yalye sa YouTube na ye. YouTube ino wana. Ba papale ki nanga ba kolake lango. Ba ko subela yango. YouTube ino wana. Ba papale ki nanga ba ko subela yango. Ndoki. Tade razon loka ba ninga. Ndoki ya mwasi. O kuta na pena bango. Ba ape ba teti. Boko lokana yona bango. Boko lokana. Boko lokana yona bango prepare to boko lokana na bango. Lokwa yo touche ndeko na bango. Boko lokana na bango. Ndoki ya mwasi. Natiki bino ba mama je vous love.